m'appelle de Solanga Lenga Sali 1 plus 1, on veut la pute. On veut la pute. Sahara, Babylone. Babylone, les eaux détruisent le monde. Babylone, c'est je te le dis. En Afrique, coquille, Afrique. Le pays s'est détruit. L'Islam fait sa chute. Alles wegen Babylon. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. On veut la paix. On veut la paix. On veut la paix. On veut la paix. We want a cri. We want a cri. We want a cri. Draußen noch zu viel Verkehr. Les Africains, il faut réveiller. Il faut réveiller en Afrique. C'est vos Kimbangwe derrière vous. Mbote, bonjour, bonsoir. Et ce qu'on a sur la vidéo, je vous remercie à Melabino. Masolo Nabiso, Masolo Nabiso, émission Oyo, Bino Bolanda, Katango, nous sommes à Bandako Nabino. Nous sommes à Pambola Bino, Bana RDC, et ce qu'on a sur Bozali. Yabino ndeko shora de Solanga Kongwalenga to kutane lesusu na episode na biso mokola lelo to kosola bongo likambo tali Denis Lesi. Denis Lesi oyo azali bongo fondateur ya Église H de Noé ya solo bandeko boyebe ke mikolo yo yende penza bato bazali kolobela mingi mikolo leki to monaki batakaki na bakombata. Azalaki mbongo na mboka Paris ko uta na ye Kinshasa na concert ya Fali Ipupa esika wapi asalaki ouverture ya prière tango Fali Ipupa betaki kasi asolo bandeko kozonga kolongwa na ye na Kinshasa pardon tango aye na mboka poto nzoka nde bakombata oyo tobenge barésistant oyo bazali na mikili ya poto bango bayebaki ke asolo Denis Lesi azali koya na poto awa. Bande kolangai ba telemelaki Denis Lesi na banzi bokomona extrait ya muke ndenge Denis Lesi ba telemelaki ye na ba combattant pona koyebisa ye ke makambo ya pétage awa ezalite pe balakisaki ke akoki. Voilà, nous sommes à l'endroit. Denis Lesi est ici avec nous. Mettre quoi moi? Dans le vie, hein? Dans la confiance, malgré qu'on a eu. Mettre ça là. Je vais vous montrer. Non, vous avez la permission. Il faut comprendre. Comme ça, quand on va passer votre autorisation, ça va comprendre. Il n'y a pas à comprendre.
Depuis tout à l'heure, il y a un peu de temps. Qui la Benin ici. Qui t'a la moutouka, sur la bande de l'homme congolais. Qui t'a la moutouka, sur la bande de l'homme congolais. Il y a un peu de temps. Je comprends. Louer chauffeur, louer sécurité, bon, qui t'y saye, à son la nasse, à mon alibanda moutouka. Ok. Félix a gagné l'élection T. A qui n'a qu'on négocié la bataille au bout de sa Congo. Mais il y a aussi qu'on soutenir. Non, on ne va pas soutenir parce qu'il y a des vidéos. Oh, ils ont fait ça même. Non, mais écran prophétique, là, on peut faire bise. Yo, oui, ils ont tout dans la vidéo. On peut faire bise dans la photo. Non, on n'a pas Isef. Pasteur. Non, Isef ou Wana. Pasteur, pasteur, tu vas en assise. On peut faire bise. Tu vas en assise. Pasteur, pasteur. Aza présidente. Ok. Pas la bise, on a résistance. Je ne vais pas te Aza présidente. Je respecte. Il n'est pas notre président. Nabi n'a respecté. Voilà. Oh, Bino Bozolo. Voilà. Aza présidente, quand il a mis son président, parce que Aza président. Président Wazagi est élu démocratiquement et Zafayulu. Tout ça va être Fayulu, mais tout le monde a décidé un peuple. Ils ont un assis, mais un peuple. Vous comprenez? Et là, on a reproché, ce qui est pour un danger. Comment dire? Que ça va en intérêt et que nous suivions l'église et Nzambe parce que ma balobo est boussa la moulona yo. Non, Nabi Boye. Internet. Bonsoir.
consacré prêtre et à pétage. Il faut le faire comprendre. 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 Il faut le Tenez les si à mes côtés à te. Y a solo bandeko, boebe ke li kambo yako sambela, bisous to lubaka yango, moutou no sola mokili, en tout cas, il faut to sambela ka. Moutou a sambela ka te, ezali, azali, moutou, azali ko sale la, satana. Pambate, to yebe ke na kate b'église, batou ma bepe ba kote minge na kate église. Ma groupe de réveil, bandeko boyebi ke depuis 1980, ma groupe de réveil bimaki. Tant que nous sommes congolais, nous avons tout le temps rapport à boyebi sabino ki asolo. Par religion, nous sommes tous allés na mokili. Et salami na batou. Batou nde batou basali yango. Et c'est la catholique, c'est la première religion te. Pambate, judaïsme pe zalaki, et salami ki kana batou. C'est la judaïsme, c'est la première religion. L'église est la même chose d'Égypte, c'est la même chose. Et c'est la même chose que Bandaki. Donc, c'est la même chose. Le protestant, c'est la même chose d'Alma Oyo, de Bengi, Martin Luther. Donc, la même chose. Ma religion, c'est la Kimbangise, c'est la armée de Sali, Pentecôte, Abraham, l'église, Nyonso, Bandeko, et Salami, et Payabat. Ma religion. Kasia solo, Kosambela, Oto Bengi Kosambela, Ezali, Yon Moto, Fosala na liaison na Tata Nzambe. Nzamba tchaka ngokati na moto, tango kaka botami, moto tango zali kokola, directement à comprendre que ma bena malamu ezali. Na bandita to botaka bana, bana so bazali kokola na kati ya ndako meme azokende kelasi, soka bambi muninga na ye libanga, soki muninga na ye wana libanga ezui eseli pasi to ezokisi ye, oko remarke ke mwana na yo na kati ya ndako azala mal à l'aise. Parce que ayebi ke asali mabe epai ya muninga na ye. Oko mona kozala na souci moko ke Azoki si muninga na ye, e koko marosala e pasi. Bala mike, yangwana bomo na kati suka suka, kaka ba zokana ki, lobi lobi bangwana bakomi, kosakana, bangwana bango, pona ko laksa monene ya tata Nzambe. Nzambe apesi biso don oyo, biso bato kati na mokili, mutu na mutu, azali na mission na ye, oyo aya nango na mokili. Ezala biso, ba para ba boti biso, ba papa la biso pe wana bazaka pe na ba mama la biso la ba mission na bango o nzamba tindela ka bango na mokili biso pe totala ba mission na biso bana na biso pe bazala ba mission na bango bana na biso o pe bango ba kobota bana la pe bazala ba mission na bango yango mutu la mokili yeba mission na yo nzambe atindeli yo nzamba lobi il faut ko sala ka mingi malamu que vous allez ramener ma bé. Sur ma bé, les qui est allé dire 10, il faut jouer 9 sur 10 pour féliciter. Mais sur aujourd'hui, 4 sur 10, 3 sur 10, bande de rejouité. N'est-ce pas mon père dans ma soumou? Il y a solo bande de colangaï, vraiment, ils allaient participer ma ramingi. Papa l'ambisso, Denis laisse ma bengue prophète. Balobi qui a solo, a sala ba prophétie et belé. Cérémoka a prophétisa qui, qui a solo, 5 musiciens à Congo ba koukoufa. Kasiti lelo bandeko bazela bazela, ba messe ba koufa la bango après une année, deux ans parce que zali wa, et zako bouma batu. Bandeko langa, Denis laisse, à salle église naïe et bandeki malam. Et bandeki malamu, à zaken a probé mité, denile sa zaken kote anaye normal, kolon zondo.
bisous de la pote, tu es maquillé, tu commets qu'on s'est cacoté ma congolais, bah, qu'est-ce que ça, bah, d'ailleurs, on semble un dingue à la dame au loboboy. Ce qui dénie les salobis, ne qu'on simba le boko, y a-t-il le boko naïe, allez, bah, tu n'y as surtout à ça la succès d'un dingue moi au sacalanté. Le boko a pas mal dénie les la TV, bande colangaï, bah, tu bah, simba, y a un mot pas au ma pambolé. Quelle adomination! Kaka loboko na yetu zako mwona wana. Yango wana, deni lesi, abikisi nango batu na Kongo, paske to mwona ka batu, basala ba temonaji. Balobi, deni lesi abikisa ngayi, deni lesi apambola ngayi. Doke, moto to kwe ko jije ete, c'est vrai. Ne jije point. Nzambe ka mouta jija ka moutu. Me kasi, oyo moutu azali ko sala na mokili, yango nde biso to jijaka. Arche de Noé, Denis lesa kei nango, ti suka nango Denis lesi akotaki koko mana ba politicien. Akotaki na makamba politiki, koko mana ba politicien, bako miko yana beglise, boyebe ke yasolo na Congo, beglise nyo swa minene, etambo la gana politiki. Donc ba pasteur nyoso, ba tambo la gana ba politicien. Ba politicien ba yara la ba église, ou ya minene, ba pasteur pe, donc parce que zali systématique. Donc za système oyo, ba politicien africain, ba adoptango na kata ba gouvernement, na kata ba pays nyoso. Ba église nyoso tout, ezali créé par ya batu, ne kana ebisi bino ba religion, catholique étant bolakana politique na gouvernement ya ba mboka oyo eza biso to yala na kat Allemagne catholique na protestant parce que Allemagne est fédérale aux yeux kota Francfort bango kuna protestant bango bazana loi na bango na Francfort eza ndenge moko na ba colonne koto oyo eza différent Angleterre ezali protestant donc ba pays nous surtout ba religion wana tambulaka na ba gouvernement ya ba mboka wana donc sous zamen ne ba benga ngona Allemagne sous zamen donc ba ndeko langai ba passer nous surtout oyo tozali komona Denis Lesi ay gozo problème na kati ya Congo kaka ndenga ba ndeko te ya wana toyoko yoka Denis Lesi bakangi à côté qui prison, tant à côté prison, bandiminaye, baléli, à où mène la prison, Denis Lesi a bima prison. Batoumalobi, depuis Denis Lesi a bimi prison, on dirait Nzambe a frappé yé parce que Denis Lesi a zaye kotan bou la malamouti. Nzambe a frappé yé. Yango bandeko Denis Lesi azo sala soso makambo ya malamu te akomi kosala mabe mingi ezali frappe ya Nzambe wana bato après concert ya Fally Ipupa tomonaki ba video ebele Denis Lesi ayembi nzembo nzembo wana titre nzembo ya album na ezali pétage Zambe a pesanga mama tina na tina Musungi na nga e Nongimezo la chair de ma chair Amu emiliasyo ayaka nga sourire Nga yele consolation Eza kitoko e Kitoko Kitoko volingwe koko toko Kimonze mama lili Malili, malili, minyoko eko nyonga Linoleza kitoko, kitoko, kitoko Bolingo eko koko, kimonzema malili Pasi, malili, malili, minyoko eko nyonga Yelelelelelele mae Zata akpa, kete krapunga Zosa, zosa, zosa Yemo azako sala ba signifie azo signifier
Donc, à expliquer, pardon, album na ye, finalango, a aimé moi si na ye. Dernièrement, tout le monde qui président y a ba pasteur, ou bien tout, non, président y a ba musicien chrétien, frère Patrice Ngoué Moussouk, ba y a ba qui y est pas y'a de konabiso, Papi Mboma, tout na qui est. Est-ce que yo ki nouveau album ya ndeko na yo frère na yo pasteur Denis Liss. So botali réponse ya pasteur Ngoué Moussouk boko remarquer que pasteur frère Patrice abané ka roseka. A seka ki albi vraiment ali ma mingi regret na mboka oyo mboka Congo pour le pasteur na biso. Pourquoi? Parce que ba molangi ke aventure ezali mingi. Mais à solo bandeko langai Denis Lesi lelo azali na poto après concert a fali. Denis Lesi azali awa après ba combattant ko menacer ye. Denis Lesi a se retrouvé na boîte vidéo ko ezali ko circuler ezali vidéo à boîte. Ce qu'on t'a dit, ma passeur, nous sommes tous les lots, bandeko, baza, ba hypocrite. Il faut que l'on va vraiment la vérité. Tout ça qu'on condamne Denis Lesi, oui, tout qu'on condamne. Parce qu'un pasteur, azali exemplaire, oyo, ba tse yo, wala, ba koko na biso, ba bandaka pe ko tsambe la kote ya batu, ndenge lelo, ba te ya kaka batu. Parce que lelo, civilisation za ko change, mokile za ko bongwama, yango lelo komi ndenge wala. Mais ce que mon délai a gâté, mais bako qu'on a mis sur le bateau à gagner le banzam. Pour baye banzam. Mais bateau à raka à batou bolan dans zelanzam. Bossam belak. Pour zali, pays n'yon surtout la moukili. Partout. Et zala na bazam, c'est qu'à batou bako maté. Et c'est qu'à batou bazali, na ba Amazonie, na ba Asie. Ce que vous avez race, moko zala kata zam dans la forêt, bande ko baye binzambe. Mutu moko ta ko laksa bango nzambe. Bako sambe la nzambe na faso oyo bango, ba yebeliye na minoko na bango, na ba ndenge na bango, na rythmiki na bango. Me ba yebike, likolo na se, ekelami na mutu moko boye, o akeli biso, atindi biso na mokili oyo. Mondi mobimba to yebi nzambe. Minelende ba kosa biso, pour l'encolo bake, bango ba yeko evangelize biso, eza lukuta. Eza lukuta ba pase botika kukosa biso na ba lukuta o mindele ba yake kukosa ba koko na biso. Eza ba mindele te batu ba yeko yebisa biso nzambe. Nzambe ba koko na biso ba yeba ki. Mindele te ba yeko lakisa biso elongi mususu o lelo confusion zali tina ba passer lelo bazali ko continuer ko sala œuvre ya ba mindele ndenge ba ko sala biso Denis Lesi azali ko dévoiler ba secret ya ba pasteur kasi ndenge yaza ko memelango yango batu lokola Congo za na mobulu ba Congolais baza na kanda passer akota ka boîte. Denis Lesi a côté boîte pour l'encolo à ya solo. Et ça, quand a été, biso zomo la ka Denis Lesi. Mike Kalambay, a kakake na boîte na Dubaï. Bakenda ka boîte. Bakenda ka na bango. Ba passe ba mela ka na bango ba whisky. Ba langwa ka pe drink, pe ko drink. A komo loba ye mo be drink. Ba msutu nenge ba matakana ba share wana oteya. Asa beti pena donki tansu katik ver mo bimba
y a Jack. Tangazo mata wana te azo sauté wana ko ganga ba ganga ka wana ba on dirait besprit côté la bango bande kolanga le bon mon la passer attaque de ngaso na bina bana ko ganga makasa bande kola ko ganga ba o saint esprit point de interrogation donc Denis Lesi azali ko la ke sa ka solo ba pasteur batambolaka na ndenge ya mabe o ka tozomona kutu makambo tozomona bonzoto o ezala ngoka cher na bonzoto aza kolakisa ke ya kote bakotaka boite bamelaka bazoka mpe bamomi bo na niveau spirituel toyebi te mpo un jour bakobimisa ngo Mokili nazo kene. Mokili eza kokene mabe bandeko na nga bandimi. Bino boza na kati ya beglize. Kosambela ezali motema na yo. Kosambela soko senge pa ya nzambe. Nzambe akopesa yo. Meme ke ataka ango ya ndenge ne ya bandoki. Paske lelo le beglize de revè. Eloko bakoma kozwa bato ezali kindoki. Kobala. Okokende poto. Pauvreté na yo ekosila. Ndeko na Congo soko zala musala te pauvreté kozala kaka. A na poto soko zala kate. Ozo aka vie sociale bandeko. O s'en sortir te parce que mbongo kozala ka moke. Il faut que le musala oye ba ko économiser. Parce que te mouta koye bisa yo ke non. Pauvreté na yo. Ezali parce que Satan mouta na kozala yo boye. Non. Moi je crois pas. Na poto. O ba ndoki ya fami ba kanga yo. Ndeko na ngai ndoki ya fami. Aza mokufi. Vina ye ko sile ko leka. Soka kanga ba chance a bato. Suka na ngo ya ye moko be ya bana na ye ko kangama. Nzamba za dini. Nzamba monak. Atinda yo miso na yo na mokili. Po yo moko o sale la miso na yo. Muto ko yo ko zwangwa zalite. Ni fami na yo. Oh mama leki, oh tata mwasi, oh noko, oh cousin cousine, oh nani boy, passer aza kokosa yo. Sambela ka yo moko na ndako bande koko gagner, nzamba ko pesa yo deliverance ko ya na yo moko na libota na yo. Soko mi peseka na nzamba, nzamba ko laksa ka solo ozali mwana yi, akosalisa yo. Ko luka lote ke ono na ke ne pa nganga. Banganga nyoso na kishasa bakoma ba pasteur. Banganga nyoso tu, bandoki nyoso bayaka poto kwa ba jeune. Bomona ka bango. Ndoki pela mona ndoki pena ya jeune, alati kosim nenga na lati boye. Propre kito kwa ndenge wala. Bakoma pe awa, baza ebele. Baza ebele, bakota pele beglise, kaka o beglise bozo kene. Parce que Denis Lesi a Isaac dévoilé ma bé ou ma pasteur. Donc, Isaac a renversé Bango. Te bota la biso ma pasteur n'engue to zalaka. To kota la biso ma boîte. Ba mousso ba yaka ma boîte ite, ba zo banda ko privé, na ba kata banda ko na bango tala ba momi ba yaka. Ba mokambo ya tuye ba nanango. Ba pas ba o tu ba koma koyemba ba nzembo nzambe we ba jeune we ba hein bon to ko benga bango ba petite parce que baza déjà mikolo ba se ba boti mais na âge mingi nga na mikolo mukolo na bango baza koyemba ba nzembo ba boy ko bala ba li ko bala te parce que soka bali ko pe bebi soka bali ko pe bebi
Donc il faut à la ka yé moko na ndako na yé atongi aza na ndako munene na somi ndako munene asali ba chambre ko na ka ndako lelo sero lelo bisero wana azo changer ki zoba zoba kaka donc o ali puta ko ba koma na sexe à danger bon ba sera ngongo na bazo mona bango danger mozimbi passé mozimbi asa ko lengela yé on dirait penza ngai nzambe Zamba beta batota fimbo pena ya kekele le bilongo mangongele. Fimbo ya kekele. Tala ba mokwa ba koma nango ba lire ba koma nango. Ba sali ya nzambe ba koma kolinga balata ba Weston. Ba kosime ba kombo. Ba mituka ya ba kombo. Bango tu. Soko lobi na ye o Bandimi na ba komo ko takeyo neka to sala miso bandimi miso a longwa kuna soki yo zwate soko soko ngoni pasa na bizota mona na mutu kate alienation de kolangai kongo ya ngola za kokufa okutika ngona na nani bana na yo lobi lobi vivi na bango bakoko ya bana na yo oyobi so ba kozanga mboka to mabele ba djuf ba bundela ki mabele na bango lobi lobi lelo tala bango la ba koma ko beta tolo toza ba djuf passer wana aza ko teng sabana na e malamu bana e baza ko zo ba ku bazo tanga malamu bazo futa bango ba kasa malamu bongo yo mundimi tena Kongo Kinshasa lelo bandimi ka ba polak mbule ko betela bango la nzoto pasi ya ndenge wana Bazo beta makolo po ayako sambela. Me ya solo via malamu zalite. Bato bakena na arche de Noé. Bande ko bobi kombele bato ba soufra. Pase de nile sa soufra a terre. Il le bien. Ana ndako ana bana na e. So tout le bana a pase de nile. Bamsou bazata sou na fruit de cidre. Bamsou bazata sou na Angleterre. So bazan la Congo batanga na ba ekolo moko ya kitoko. Me yo mundimi oyaka wana. Vino za ndenge nini. Akoye biso kaka espoir po kaka kosambela. Akozwa loboko atie yo. Il faut toujours prier. Nzambe akopambola yo. Naza komona mutu moko. Bango bazalaka na ndenge wana. Nazomona mutu moko na kata awa na kata eglise. Nzamba za kolakisa ngai mama okozwa mama okozwa libala mama okozwa libala nazomona mutu moko papa moko azali awa oza na mbongo na poche kozonga na mbongo wana te yaka na mbongo wana nzamba kopambola yo mutu tomona azali na lar na ye Il faut aller quand même pas sango et pas passer pour nzamba lobi na pesango pas na yi donc on ne peut sango pas nzambe nzamba wona ni pasteur bande ko ngai bana Congo to fongola misu na biso na ba église de réveil œuvre ba mindele ba salaka na 1400 sur combien 82 Yango kaka ba passeur bazali ko sala ti lelo ko nyokola biso bande ko na bango mindele ba nyokola ka biso pona ba richesse na biso ba yibi yango ba kenango ba tikeli biso ba mindele ndombe oto benge ba passeur bazali ko nyokola biso yango nga la felicita ka ba passeur bazali ko sambela malamu ba passeur de surtout ba terre malamu bande kolanga ba lingi jamais ko associer bango na ba passeur ba yebana succès ba somba la yango ndenge ba passeur ba tous ba lumi na mokili donc il faut l'état azwa solution na ba église o nyo surtout ezali na Congo parce que ba passeur na bato baza ko yemba ba nzembo bande kolanga bazali penza koboma génération de génération ya mboka Congo moye bato batanga
va comprendre ma kamamboka que il y a solo l'État, il faut appeler ça besoin misala, l'État faut appeler ça besoin ma classe totanga, bato baza koye ba yangote, baza kota la kaka bokonze ali kolo. Nzoka na likolo kuna eza nango ba planète. Nzambe azali invisible. Nzambe amona na kate. Nzambe alataki nzoto ya mfumu kimbangu. Nzambe alataki nzoto ya nkolo Yesu kuna na Israel. Nzambe alataki nzoto ya Buddha. Nzambe alataki nzoto ya Mahomet. Nzambe alataki nzoto ya Krishna. Bande kolangai, lelo yo, nzambe wa salaka kati na bato batinda miakala wana. Lokola masumu eleki, nzamba salaka lisusu te pa ya bato. Akoma kotele na biso kabulu. Asala asute. Nzamba akoma kosala kati na biso moko na banzoto na biso na milimo na biso. Oto mola susu, profete moko ya danza ya, asala makamu si oyo batu akala basalaka wana, ne bafumu kimbangu, basalaka, bande koza siècle de siècle lelote. Toko samate. Bapase ya bako sabiso susute, to fongola misu. To fongola do zibula mezu, mesu. Ndeko zibula mesu. Fongola pena misu na yo, pasteur mokote, akoyi kokosa yo na makambo tali kiboyo. Nzambe apesaki yo pouvoir sokoza tata na kati ya ndako pouvoir eza pa na yo sambelaka mpona ndako na yo nzambe akobenir pe akobatela yo molimo santu ekokita kati na yo pe na libota na yo yo nde tata akobatela libota na yo mama nzambe apesi pouvoir epa na yo obatela mobali na yo na bana na yo sambela na kibosolo nzambe akosunga yo papa pe ndenge moko tokosa mate tozoka bambongo na biso tokola opesa bopesa nzambe okopesa nzambe omonaka ye yo sobona nzambe bopese mbongo nzambe aza na posa mbongo na yo pase ye moto aza kozwa yango te ye nde aza kokosa apesa nzambe donc ye nde akomi nzambe ndeko tika kokosama oza na mbongo na yo lia yango na bana na yo dimi na yo soko salaka ozwi mbongo na yo na fin du mois ndeko na ngai lia yango pesa bana na yo kabolango na bana na yo eza dimi soko olingi oyende bato kende yo moko pe okoti na asociation moko to fondation otindi osalisi bato me soki ozopesa pasteur yebaka yango pasteur akosomba bakosi madanze pasteur na bino akotambola neti lelo kongola koma kolinga pasteur na ye il faut atambola na mutuka danze bakoki kokotizele pasteur pe mbongo 20 000 25 000 30 000 euros basombeli pasteur mutuka awa na poto il faut bozala penda oyoka penda donc bafuata futa mpo ngai kongo alenga meme mwasi na nga nakolinga ango te nayei kutu pasteur kutu soki oye na baje wana kutu donc keba kutu o mbongo mpenza boye paster ozwa mbongo mbongo na biso topesa yo mpo bato basala ekonomi basombela motuka somba motuka na mbongo na yo nzambe apambola bino ezaki ya bino ndeko shora de solanga kongo alenga tokutani bongo na masolo na biso tokosola lisusu baepisode oyo koya tokolemba te toujours toyebisaka bino mbosa abone bandeko na kongo alenga TV. On est toujours pour vous. Tous les gens pour bino. On est toujours pour vous, pour vous. Nzambe abate la bino, na mabota la bino. To fingi mutute, to yeka koyeb sa ba passer. O ba deko tambo na misala mabe. Ba passer o ba kota ba boite loko la deni lesi. Bo moni bino moko. Ba se ba dako bine la ye. Ya zane sengo. Ale bi ozunga bien te. Bo zwanga bien. Ta la ba plan pe no yoka pena ba li vendro. Pena do ye mwazo ta la mwa bi. Oui, systématique, car donc, elle est une bite d'état. Elle est une bite d'enda, car donc, denda.
ya vani na boîte azo timbela bela na na Saint Timbela bi oyo penda lelonga na koleka tala bandeko muzoba bato bazo koyemba banzembo nzambe bango tu ba jeune frère na biso so azo yemba omone doki abakomi na belobeli ya basango elobeli ya basango taba lobaka na tango na tango ba interview na bango na sekala basango kaka bana mbote nzoka nde bakadia mpemba ba grand india deux fois te donc bande ko langai nzamba pa mola bino merci mingi na Seboul Sébastien Ntsonta ba mbote na kuna mboka Belgique na mama Lili merci mingi ya solo botika malamu to komi bongo mbala semande to kosola susu masolo na biso oto solo na bino tango nyoso Raph Bardol Makonda nakati ya Suisse mbote na yo siko zali petit langai nzamba pambola yo kuna na libota pe na molonga na yo merci mingi tokutele bongo mbala semande to kosola susu masolo oyo etali mboka na biso mboka bakoko on est toujours ensemble na bino abonnez-vous toujours na Congo Alenga TV matondo mingi matondo ingeta ingeta ingeta. Congo veut la paix, je m'appelle de Solanga, Lenga, Sali, 1 plus 1, on veut la paix, on veut la paix, Sahara, Babylone, Babylone, sous détruit le monde, Babylone, c'est je te dis, en Afrique, Cookie, Africa, le pays s'est détruit. Island fits a shirt. Alles wegen Babylon. Accord de Babylon. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. On paye la paix, on paye la paix, on paye la paix, on paye la paix. We want to drink, we want to drink, we want to drink. Les Africains, il faut réveiller. Il faut réveiller en Afrique. C'est vous qui bambez derrière vous.